Amen. Amen. Est-ce que tu peux acclamer encore très très fort pour la gloire de Dieu? Tu n'as pas acclamé. Jusque-là, tu n'as pas encore acclamé. Écoute. Yoka. Les murs de Jéricho étaient tombés. Ils n'avaient pas de birin. Ils n'avaient pas d'autres instruments pour renverser les murs de Jéricho. Mais une chose que moi je connais, c'est que la Bible me dit, ils ont renversé les murs de Jéricho par leur quoi? Par leur quoi? Ils ont renversé les murs de Jéricho par leur quoi? Hein? Est-ce qu'on peut faire des cris de joie? Crie très fort par la gloire du Seigneur. Que Dieu nous bénisse. C'est vrai, tunatokea kufanya makri de joie. Mais je vais tirer l'attention de l'église. S'il y a des prophéties, il ne faut pas négliger. Ça peut prendre des années. Et un jour, ça va se réaliser. Nous venons de perdre. Je viens de perdre l'un de mes enfants. Jonathan vient de mourir au front. Ça m'avait fait très mal lorsque j'ai entendu. C'est en 2000. Un jour, nous étions dans l'église. Et il y avait une prophétie qu'on a interdit à Jonathan de ne pas entrer dans l'armée. Amen. Amen. Est-ce que vous vous souvenez? Vous vous souvenez de la prophétie? Kumbi mushanze kubebaka mambo yote comme miza. Amen. Amen. Nous gardons une minute de silence. Que l'âme de Jonathan repose en paix. Vous pouvez vous asseoir. Amen. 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 Mashikioni ya lazima. C'est vrai, ça fait mal, hein? Hier, lorsque j'ai appris, ça m'avait fait très mal. J'ai dit au Seigneur, non. Tu ne m'avais pas dit ça. Et j'ai prié. Shiniko mtumishi wako. Mishitike tena kuperdre. Kijana mwingine. Ninakatala. Amen. Amen. Que Dieu vous bénisse. Nzambe apambola bino. Tuko naendelea na dedikasi yetu. Tozokoba na dedikasi na biso. Dedikasi yetu iko offrir. Dedikasi na biso ezali kobonza. Remettre. Kozongisa. Dédié. Kobonza. Année. Mbula. Mumikono ya Mungu. Na maboko ya Nzambe. Amen. Amen. Ou offrir. Kobonza. Ou dédier. To kobonza. Ou remettre. Kozongisa. Biote. Nyoso. Tukuna dédier tu mumikono ya Mungu. Tozo bonza ngo kana maboko ya Nzambe. Tukuna fanya sacrifice ya hii année mumikono ya Mungu. Tozo sala mbeka ya mbula oyo mobimba na maboko ya Nzambe. Les chants qu'on a commencé avec le lundi jusqu'au vendredi, nous avons été bénis.
Nous avons été bénis. Amen. Amen. Juste une question. Motuna moko. Je tourne de dire chibote année, hein? Biso banso to bonzambula. Hein? Je tourne de dire année. To bonzambula. Shinjovile. Eza bongo. Pas mungu na dédié année. Tangu bozo bonzambula yango. Mungu na dédié Dieu. Bozo bonzango lolenge nini? Muni répondre que je suis pas Jean Bosco. Boya no langai. Moi je suis pas Jean-Baptiste. Naza Jean-Baptiste te. Comment mungu na dédié année? Lolenge nini yozo bonzambula na yo. Au moment où amujue kiongozi wenu mzuri. Na tango bino boyebi mokambi na bino malamu te. Amen. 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 C'est vrai. Ya solo. Nous venons nous tous à l'église. Nous tous nous prions. Mais beaucoup de gens, peu de gens, observer. Bale barifua ta prédication ya kwanja lundi jusqu'à vendredi. Barikuya béni. Amen. Amen. Barikuya béni. Que Dieu bénisse son serviteur qui est Jean Bosco. Jean Bosco. A réanimé presque semaine mushima. Yende mutu akambaki presque semaine mobimba. Amen. Amen. Temi yangu shiku ya kwanja risema hivi. Mokolo yambo balobaki boye. Mungu eko lumière. Nzamba zali pole. Shiku ya piri barisema hivi. Mokolo mibale balobaki boye. Connais-tu le Dieu de Kati? Oyebi nzambe ya Kati. Et shiku ya tatu barisema hivi. Mokolo misato balobaki boye. La connaissance. Boyebi. Shiku ya ine, c'était la parole est une semence. Mokolo mine ezalaki ete liloba ezali nkona. Shiku ya tano. Mokolo mitano. Barituonesha juu ya mai. Bayebisaki biso pona mai. Na juu ya muchi. Pe na nzete. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Uko mai ya Dieu. Oza mai ya lolenge nini? Uko muchi ya Dieu. Oza nzete ya lolenge nini? Amen. Amen. Temi yangu ya leo iko na hivi. Mama nanga likambo mokolo ya lelo eza boye. Au pied de cet arbre. Na se ya nzete oyo. Je vivrai heureux. Nakobika na esengo. Au pied de cet arbre. Moi, Kati, je vais vivre heureux. Au pied de cet arbre. Moi, Kati, je serai dans le bonheur. Au pied de cet arbre. Moi, Kati, je vivrai. Au pied de cet arbre, je serai la plus heureuse. Au pied de cet arbre, je ne peux pas pleurer. Au pied de cet arbre, je ne peux pas pleurer. Au pied de cet arbre, il viendra essuyer mes larmes. Au pied de cet arbre, il va me guérir. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Maintenant par là, je commence à imaginer. Je commence à regarder. C'est quel arbre au pied de cet arbre, là où moi je peux être heureux. Michi yote unaweza kuingia mfore, unatanisha michi kuko michi ingine unashimama pamuchi meyuwe kuna kulobani kuna que Dieu te bénisse. Amen. Alléluia. Amen. Kuko pamuchi ingine mina shimama pamuchi na mvula mishi shikie. Kuko pamuchi ingine mina shimama pamuchi nashikia mpepo mwaya mzuri kabisa, inanipita mzuri kabisa juu niko pa ile muchi. Na kuko bichi ingine mina shimama pamuchi na yuwa na mvula na mpepo mishi bishikie. Kumbi ushikuye ile muchi. Kumbi ushikuye ile muchi.
zala nzete oyo ile Biblia kuna sema kuya imuchi iko na abrite na wakati kuna abrite na banyama na bandeke banekala kuile muchi bavandi na nzete wana umwangalie mbele voisin kala na voisin umuonesha sema na yua sema oyebiete kupa michi nyingine ezala banzete mususu bandeke bengina balalake bandeke mususu balala likola banzete wana te. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Michi yote nzete nyos mekuku bandeke kasezana bandeke muchi na nzete wana abalalake balala kawana te. Amen. Amen. Mekuku muchi ingine kasezana nzete iko na atire lobo bandeke ezobenda bandeke. Alléluia. Amen. Sasa mulamukie voisin siko pesa voisin mbo umuliza sema wako muchi ya chi tuna yo za nzete alolenge nini tukuna des lectures. Lecture de base. La lecture de base pour ces 2 semaines, c'est dans le livre de Apocalypse 22. Nous allons lire Apocalypse 22 au 2e verset. Et nous allons lire Jérémie 17, 8. 8. Apocalypse 22, le 2e verset, nous lisons au nom de Jésus. Amen. Au milieu de la place de la ville et sur les 2 bords du fleuve, il y avait un arbre de vie, produisant 12 fois des fruits. Il y avait un arbre de vie. Est-ce que vous pouvez recommencer, ma chérie? Au milieu de la place de la ville. Non. Moi, je n'ai pas besoin de ça. Parce que l'autre, là, je vais prêcher après. C'est pourquoi j'ai sauté. Il y avait un arbre. Je commence mal là. Il y avait un arbre de vie, produisant 12 fois des fruits, rendant son fruit chaque mois, et dont les feuilles servaient à la guérison des nations. Amen. Tu peux recommencer? Il y avait un arbre. Il y avait un arbre de vie, produisant 12 fois des fruits. Chez moi, on a écrit ceci. Il y avait un arbre de mort qui ne produisait pas chaque fois, qui ne produisait pas de fruits chaque fois. Et ses feuilles ne servaient pas à la guérison de la nation. C'est comme ça aussi chez vous. Alléluia. Amen. Ma chérie, recommence. Il y avait un arbre de vie produisant 12 fois des fruits, rendant son fruit chaque mois, et dont les feuilles servaient à la guérison des nations. Ok, nous allons dans le livre de Jérémie. Jérémie 8. Jérémie 17, 8e verset. Nous lisons au nom de Jésus. Amen. Il est comme un arbre planté près des eaux et qui étend ses racines vers le courant. Il n'aperçoit point la chaleur quand elle vient et son feuillage reste vert. Dans l'année de la sécheresse, il n'a point de crainte et il ne cesse de porter du fruit. Et il ne cesse de porter les fruits. Oui, Lingala. 8, hein? Lingala. Jérémie 8. Jérémie 17, 8e verset. 17, 8e verset. Akozala lokola nzete oyo bakona pembeni ya mai, pe misisa na yango ezali kokende, bipai mai ezali. Soki moi ebimi, ekosala yango eloko moko te, pe makasa na yango ekotikala kaka mobesu. Ata na tango ya mbula enokaka te, yango ekokauka ata moke te. Ezangaka kobota mbuma te. Akozala lokola nzete. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Pale beko la tonesha michimbiri. Wana bazola kisabiso banzete mibale. Mochi ya mu Jérémie. Nzete ya Jérémie. Ni weye na mi. Ezali yo na ngai. Mais mochi ya mu Apocalypse. Kasi nzete ya Apocalypse. Aina weye. Ezali yo te. Aina miye. Ezapengate. Ni wile chini ya mochi. Ezali inaweza kwenda kuikala na mayani yake inaweza kunitunza.
ninawaza ni mwile chini ya muchi minaweza kuikala na ile muchi ile itanibrandra mina kuya heureuse. Kumbe ile muchi aina michi yote, ile muchi aina weye, aina miye, aina yeye, na ile muchi ni ye mwenye Yesu Masia. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Wewe shakwikala pa muchi ya Dieu. Kuko bantu banekala mu muchi ya muntu. Ezala batu mosu bavandi na nzete ya batu. Maisha yake mu mukongo ya muntu. Bomo inaisala maboko ya muntu. Anakontaka mu mukongo ya muntu. Ye atale kande maboko ya muntu. Kuko muchi mwingine. Malgré ni muchi. Eko na muchi ingine. Ile muchi ile. Iko na murandre ya na kuya heureux. Ezala ete azala moto esengo. Amen. Hallelujah. Amen. Kumbe uyu muntu. Nzoka mutu oyo. Mina nja ku Jeremie. Na bani na Jeremie. Kumbe uyu muntu akitembeye sela mapenzi ya Mungu, akimwogope Mungu, afanye bule Mungu ako napenda, atakuya kama muchi banapanda pembeni ya maji na majani yake ayakaukaki hata mara moja. Amen. Observons les gens qui craignent Dieu. Alléluia. Amen. Tushiseme mushiku ya leo. Je mushiku ya leo tukuma meli melo. Mukola lelo eza basangisa sangisa. Hallelujah. Amen. Mushiku ya leo tukuma meli. Mukola lelo eza kosangisa sangisa. Atujua nani ngona mongopa Mungu mkweli. Na nani ashimongope Mungu mkweli. Mais la Bible me dit ceci. Je mettrai la différence entre ceux qui me servent et ceux qui ne me servent pas. Ce n'est pas tous ceux qui crient Seigneur, Seigneur entreront dans le royaume de Dieu. Kuko muntu mwingine ashiyogopake Mungu, ashimweshimiyake Mungu. Pour yeye eko na Jona sema na mie niko muchi inekala pembeni ya maji, majani yangu haikauki. Mon frère, ma soeur, unaweza kufanya 3 ans, unaweza kufanya 4 ans, mayani yako haikauki. Meshiku mwa mayani tafanya nini? Nikule mina réfléchir, mina akiri très loin. Mu jardin d'Eden, murikuya michi. Na michi yote haikukuye kama arbre de vie. Amen. Amen. Mu jardin d'Eden, murikuya michi. Na michi yote haikukuye comme l'arbre de vie. Kumbi hii arbre de vie haikuanze mu periode yetu, haikuanze mu l'an 0. Kumbi hii arbre de vie ilikuyaka ko depuis zamani, ilikuyaka mu jardin d'Eden. Mutakumbuka Mungu akononesha hivi, asema angalia muntu anakuya comme l'un de nous, empêchons-les à toucher à l'arbre de vie. Kumbi hii arbre de vie kama unaibamba, kama unekala hapo, kama unayeshimia na yo inakuheshimisha, kama inaibamba na yo inakubamba, kama unaibariki na yo inakubariki. Amen. Ozolanda te. Kumbi hii arbre de vie haina samichi yote. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Michi yote naweza kukauka. Michi yote naweza kuharibika. Na ile arbre de vie haiharibikaki, haikaukaki, na inafanyaka mujiza sur mujiza. Mimi kuwa kukauka. Mimi kala chini ya arbre de vie. Inanitosha na mimi na fleurir tena. Mishi prosperaki. Mimi kala chini ya arbre de vie. Inafaa prospérer maisha yangu. Mishi na wakuzala. Mimi kala chini ya arbre de vie. Inafungula maisha yangu na mimi nazala. Kumbi hii arbre de vie inaletaka vie mumasanse yote ya muntu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen.
arbre de vie. Il ne l'était qu'à sens. Mumaisha ya mutu. Muntu ashikukuwa na valeur. Anakuwa na valeur. Muntu ashikukuwa wakupanda. Anapanda. Muntu ashikuyuikane. Anayuikana. Muntu ashikukuwe wakuzala. Produire les fruits. Anaproduire ma fruit. Nini na mufanshisha. C'est l'arbre de vie. Alléluia. Amen. Shikumoya. Mokolomoko. C'est dans les livres de Rois 2, j'espère. Les jeunes prophètes. Le jeune prophète. Baripasha bende barakate michi. Wakati banenda kukata michi. Bari emprunté ashi ya benyewe. Badefaki epasola ya bato. Na wakati banenda kukata michi. Banafika bananza kukata. Bakomi babandi kukata. Ashi ya benyewe inaanguka. Epasola ya bato ekwei. Shikia l'arbre de vie. Unifuate mzuri. Maisha yako inaweza kuya mu profondeur ya ba profondeur. Donc maisha yako haiwezi kuya na sens. Balamonesha serviteur de Dieu qui est Élisée. Shoka ya benyewe inanianguka. Anapose question. Inangukia fwashika. Aseme nangukia. Kumukono ya ule servi, kumukono ya ule prophète. Aribakia na manche ya ile shoka. Sasa nifuate mzuri. Anenda kukata. Élisée anenda kukata kipande kia muchi. Ashikukate n'importe quel muchi. Ashikukate n'importe quel muchi. Mwile fwa sharikuya. Mulikuwa michi ya mingi. Mais ashikukate n'importe quel muchi. Anenda kukata muchi. Ile muchi ni arbre de vie. Na wakati anaikata anamuuliza ule prophète. Inangukia wapi? Aseme nangukia pa mushikie arbre de vie. Minaweza kuya mu profondeur ya matos. Minaweza kuya mu profondeur ya kurio. Minaweza kuya mu profondeur ya souffrance. Minakuya kupatia bantu wote. Banashinda kunitosha muna mu profondeur ya souffrance. Meweye ushangarie bantu. Umwangarie muchi. Angaria muchi. Angaria muchi. Angaria muchi. Pas n'importe quel muchi. Ule muchi wanamuita Yesu. Ule muchi wanamuita Yesu. Yanatoshaka muchi. Ndani ya profondeur ya souffrance. Anamupandisha. Shikia sasa. Buzuri bwa hii muchi. Muchi ya vie. Hii arbre de vie. Asema wakati huyo mtumishi wa Mungu anafika na hii arbre de vie. Anaiweka pa ile fwashi ya rikui. Ile ashiringia. Wakati anaiweka. Yesu. We muchi ya vie. Siku ya leo. Ingia mu maisha ya. Umonesheko. Sema. Loba. Umoneshe Yesu. We muchi ya uzima. Ingia mu maisha. Nju maisha yangu mi haina na sens. Maisha yangu mi iko mu profondeur. Kama mtu ananiangalia ananicheka. Oh. Hallelujah. Amen. Usubuhi nikaanza kuonesha ni de servante. Na tongo na bandeko lo bana mosali moko wa mwasi. Ninamuonesha no. Na lobinete. L'arbre de vie. Nzete abomoy. Inatosha communauté. Elongoli communauté. Fashirikui. Esike zalaki. L'arbre de vie. Nzete abomoy. Shike nikuoneshe. Yoka na ebisayo. Tunaweza kukuona. Uko natembea. Uko nakula. Uko nafanya biote. Ndani yako. Uko kintu kimoja. Akiendeke. Ndani yako. Uko muntu wa kuria. Ndani yako. Uko muntu wa kujipoze. Mais une question. Pourquoi seulement? Amen. Soko landi malamu. Prophète alobi boye. Mawa. Mawa.
epasola batuna defaki epasola batuna defaki ekwei na mai ekwei na mai ekwei na mai mai oyo eza bozindo mai oyo soki nga na kotikala kuna mai oyo nakoki ata mbala moko te soki nakoti na mai oyo mpona koluka epasola wana ntango mosusu epasola wana esi ekoti na se ya mabele yoka na yebisa yo eza na bomoi ya bato mosusu eza kaka na bozindo ya mai te eza na bozindo ya mai ekoti lisusu na bozindo ya mabele. Amen. Elingi koloba ye aza kati na boloko ya baboloko. Amen. Amen. Noza kati na boloko ya baboloko. Amen. Batongi boloko oza na kati ya prison mosusu ezali sikoyo ngai mokangemi na koti eza na bato mosusu baza lolenge wana komona moi okoye kobimisa na esika wana azotala yo akomi lokola mwa muzoba. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Maisha na kufanya na kuya kome dengue. Bomo esali okomi lokola zoba. Amen. Tellement maisha inakupitia kilo. Bomo elekeli yo kilo. Bakoye kopesa ombote. Yo ndimi bonsoir. Pona nini? Na kati ya boloko wana na bande komona pole te eza na ngombe bana ngai te ezali nde mbeba ya prison oyo na kota ti yoka sika ya profeta oyo alobi epasola ya bato ekoti kati na boloko ekoti kati na bozindo ya mai nayebi ete eza ata likolo ya mai te eza lisusu na se kuna ngai profeta naza na makoki te ngai profeta nakoki kokota te kasi yo ozali nzete ya bomoi yo oza lokola ngai te yoka na yebisa yo nakoki kosakola nakoki koloba oyo yawa alobi nakoki koloba maloba ya yawa alobi kasi ngai nazali nzete ya bomoi te eza na nzete ya bomoi oyo efotaka na bozindo ya un arbre de vie qui peut percer, qui peut diviser la chair, les os et le monde. Cet arbre de vie est capable de diviser. Amen. Yo zala nzete andenge nini? Telemanano. Sana no exercice oyo. Loba na ete. Tupele muchuko nayo. Waka nzeto zala ngo. Muchuko na. Kama nzeto zala ngo. Akafanya kintu. Ezo sale loko te. Acha Yesu akuye muchuko maisha ya. Nzete na bomo ina yo. Shimama na mukia bantu bade batwa. Shimama. Omonesha tupele muchuko nayo. Tupele muchuko nayo. Waka nzeto zala ngo. Muchuko nayo. Nzeto zala ngo. Il va produire que malheur sur malheur. Ezo botelo kaka pasi likola pasi. Muchuko nayo. Nzeto zala ngo. Il va produire que des plaies. Ezo botaka kolela. Il est muchuko nayo. Nzeto zala ngo. Il va produire que des souffrances. Ezo botaka pasi. Il est muchuko nayo. Nzeto zala ngo. Aiko avancer mu maisha. Ezo mema bomo yoli bosote. Prophète anamwambia se. Prophète alobi na eboe. Toi. Yo. Toi, tu n'es plus comme moi. Parce que toi, tu es le vrai prophète. Tu es le vrai prophète, les grands prophètes, les prophètes des prophètes qui parlent dans ta vie, qui n'entrent dans ta vie. Parce que lui, c'est un grand arbre. Alléluia. Amen. C'est qui est prophète? Yoka prophète. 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 Arripa chateau à Seme. Asengela ka koloba. Ou petit prophète. Petit prophète. Alléluia. Amen. Apôtre. Apôtre. Où est le prophète? Yonde prophète wana. Le prophète Élisée. Prophète Élisée. Na kia kokonesha Seme. Na eko yebisa wete. Mi petit prophète. Ngai prophète ya mukia. L'arche d'autre
hache d'autrui est tombée. Et pas cela battu quoi? Au sein d'engeni. Tant que négocier, hein? Ah. Bague sola na ina mukolo pas sola. Prophète, prophète yo sala ndengeni. Bague sola la na mukolo pas sola ba osombele mususu. Pasteur. Pasteur. Osane. Ah. Frère Eva. Osane. Quand négociation, hein? Donc, nous devons négocier. Pourquoi? C'est impossible. Ce qui est impossible aux hommes. Vous dites que ce qui est impossible à moi, ce qui est impossible à moi, est possible à mon Dieu. C'est possible à mon Dieu. Ce qui est difficile à moi, Cathy, ce qui est impossible à moi, Cathy, ce qui est négatif à moi, Cathy, ce n'est pas négatif à mon Dieu. Ce n'est pas impossible à mon Dieu. Ce n'est pas difficile à mon Dieu. Ce qui est impossible devant mon Dieu, c'est ce qui est possible. Alléluia. Amen. Alléluia. Ça c'est qui a muntu a ma résolution. Muntu a pesa ka ba solution. Il ne cherche pas à négocier. Ouais, aluka ko kende ko bongisa makambo. Il ne cherche pas les terrains d'attente. Ya aluka ka te sika boyo. Ana geuka. Abaluki. Ana muangaria. Ataliye. Muangaria mu marche ya Yesu. Botala ne tamboli ya Yesu. Wakati Yesu alikuwa anatembea. Na tangu Yesu aende kutambua. Akitanishana na kaa moya fulani. Soka akutana kama ko songolo. Alianza kugeuka na mwangalia babake. Abande ko baluka tali tata. Asema je sais que tu m'exauces. Alobi na yebi te oyano. Je le sais déjà que toi tu m'exauces. Na yebi te yoko yano langai. Donc le cas ici. Likambo oyo. Ça ne sera pas pour ma gloire. Ça sera pour ta gloire. Ça c'est ce qui a Élisée. Élisée na yageuka. Yepa baluki. Anasema alobi i aye kwa hapa. Likambo esa awa. I aya. La honte qui sera ici, ça ne sera pas ma honte. Ça sera la honte de Daniel. Ça sera la honte des prophètes. Ça sera la honte de Jean Bosco. Ça ne sera pas ma honte. Parce que c'est toi Dieu. Parce que c'est toi Dieu qui m'a appelé. Tu m'as mandaté. Tu m'as mandaté. Tu m'as envoyé. C'est pourquoi moi, je me retrouve ici. Acha nikoneshe kama Mungu ashia kumandate, kama Mungu ashia kumandate, na wewe utaenda kunegosie parce que uyapata manda ya Mungu. Na kama bana kumandate, utageuka, unamwangalia le mtu, la personne qui t'a mandaté, tu vas lui dire ceci. Après tout, ce n'est pas mon cas. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Après tout, ce n'est pas mon cas. C'est toi le grand arbre. Je suis devant un arbre. Un petit arbre. Moi, je suis. Je fais que la médiation. Toi qui es un grand arbre, tu connais l'arbre. L'arbre que je peux couper et aller tirer le fer qui est là-bas en bas. Parce que toi, tu connais bien. Shikia. Shikia. Yesu. Biblia kunaniambia, je n'ai jamais vu une personne passer près de la croix et rester la même personne. Si tu restes la même personne, tu ne connais pas bien cet arbre. Tu ne connais pas bien cet arbre. Toutes les personnes qui étaient passées tout près de la croix, leur vie ont changé, leur situation ont changé. Mais toi, tu ne peux pas rester sous la croix la même personne. Non. Non. Là, je refuse. Tu es sous la croix. Tu restes la même personne. Ah, ok. Je comprends. Na sosoli. Mais les jours là. Mokolo wana. Il y avait 3 croix. Ezalaki na bekulusu misatu.
Je comprends. Na sosoli. Il y avait 3 croix. Ezaki be kulusu misatu mukolo wana. Il y avait première croix. Ekulusu ya yambo. Un brigand. Azalaki na muyibi. De l'autre côté. Na ngambo mosusu. Muyibi. Peut-être 3. Tango mosusu yo. Parmi les 2 brigands. Ozali kati na ba miyibi mibale wana yango wana. Bomo inezo bongwana te. Ozoyoka ngo malamu te. Soki oleki na se ekulusu ya Yesu. Na se ekulusu ya Yesu. Na nzete wana kaka. Na nzete wana. Ata Pilate. Ye Pilate. Oyo azalaki mokonzi. Alobaki nini? Akomaki nini na ekulusu? Munyoneshi ariandikaka nini kumusala? Akomaki nini na ekulusu? Roi. Mokonzi ya Bayuda. Cela signifie. Yango elingi koloba. Il est même mon roi. Azali pe mokonzi na ngai. Angaria. Tala. Kuna kumusalaba. Na ekulusu kuna. Kuna confusion. Ezaka na confusion. Ya nguvu sana. Ya makasi penza. Ya nguvu sana. Makasi penza. Asema huyu prophète. Balobi prophète a oyo. Le prophète Élisée. Eza prophète Élisée. A tourné regard ya. Abongoli miso na ye. La personne qui l'a mandaté. Atali moto atinda ye. Alobi na yete. Ezali nzete ya lolenge nini na koyeko kata na banzete nyoso oyo. Po banzete nyoso eza banzete. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Kumbi bantu bote. Nzoka bato basi. Banekalaka bantu. Bazalaka bato. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Kumbi bantu bote. Nzoka bato banso. Banekalaka bantu. Bazana bango bato. Ata muntu na mufwashia buzuri. Ato saili mutu bola. Shumwa atafwashani. Mukolo moko selo nini? Njoni nani? Po aza mutu. Hallelujah. Amen. Muntu what? Mutu nyos. Anekalaka muntu. Aza mutu. Mekuko muntu moyo. Kasi eza na mutu moko. Kuko muntu moyo. Eza na mutu moko. Alivuana yi chef. Alataki nzoto. Anevuana. Alati yango. Lokola elamba. Alati yango. Lokola elamba. Kasi mutu wana aza mutu te. Lokola yo, lokola ngai, lokola ye. Regarde ya ule muntu. Etaleli ya mutu wana. Lui ne regarde pas comme toi. Quand lui regarde, ils sont de même les cœurs, ils sont de même les reins, ils regardent même ton avenir. Azotala talobi na yo. Eza kilo. Natika. Amen. Ozali awa. Ozali awa. Yebisa voisin zonga. Loba na ye zonga. Zonga. Kokende te. Kotungisa motema na ote. Amen. Prophète abaluki. Banzete nyos. Eza banzete. Ata soki na kati nzete lipele eza nzete. Ata soki na kati nzete amangi eza nzete. Ata soki na kati nzete oyebi eza nzete. Kasi nzete nini nakoki kokata pona tia wana na kati na mai oyo nzete wana ebenga epasola oyo eza na se. Hallelujah. Amen. Unaweza kunikata mie muchi. Okoye kokata nga nzete. Unaniweka mu mambo yako. Okotinga na makambo na yo. Ninaingia mu mambo yako. Nakoti na makambo na yo. Nikata tanke muntu. Nakati yango lokola mutu. Unapenda upende. Olinga te. Kasi nga nakati likambo lokola mutu. Vrai ou faux? Eza solo to alokuta. Ofinginga ite kasinga la kati lokola mutu. Unabeba mambo ile moya moyo. Ozuka likambo wana moko wana. Oke nango epai na ye. Neyane kata tanke. Yepa kati yango lokola mutu. Utazunguluka na mambo moyo. Okobaluka kana likambo moko wana. Na batu bami. Batu mi. Kata tanke. Bakokata yango lokola batu. Kasi soko zwi makambo na yo. Oke nango epai Yesu. Ovandiseli yango Yesu. Obandi koyebisa yango Yesu. Yo Yesu. Oza nzete lokola nga te.
ngai nzete nakweyaka ngai nzete nabukanaka ngai nzete nakoki kokufa lelo kasi yo nzete okweyaka te unabakia muchi angalia sasa mambo yangu ezala mutu moko asosolaki Yesu ezala mutu moko asosolaki eza David akomprenaki na ntango David asosolaki ye asala bolamu asala mabe azwi makambo na ye akela yango epa Nzambe alobi soki nasalaki mabe fanya jugement yako yo kata likambo na yo na wewe unaweza kufanya yo pe okokosala na wewe unaweza kufanya yo pe okokosala yo haleluya amen muchi ya leo nzete ya lelo wewe muchi yo nzete unapendaka mambo yote kwepaka en faveur yako olinga makambo nyonso ezalaka kaka na yo ya solo to ya lokuta ezalaka ya malamu ezalaka ya yo yo nde ya malamu yo nde mutu malamu sikoyo tala voisin loba na yo oza mwa nzete ya mokie eza na nzete eza na nzete elongolaka libende elongolaka libende na se ya mai ematisi yango likolo nzete. Hallelujah. Amen. Mochi. Nzete. Inatosha faire. Elongoli libende na se na mai. Oh ba physicien ba rishinda kuleta réponse. Ba physicien ba pese ya noter esika wana. Ba mathématicien ba rishinda kuleta. Ba mathématicien ba kokate. Hallelujah. Amen. Même les philosophes ba rishinda kuleta. Ata ba philosophe ba kokate. Relation kaniko entre mochi boyoka nini ezali kati na nzete na feri ko chini ya mai na libende eza na se na mai akuna relation ata boyoka ni eza te kuko paka muntu moyo eza kaka na mutu moko oyo azali physicien monene mathématicien monene nde apesaki eyano na makambo ekomelaka biso pasi. Amen. Asema muchi nanguka balobi nzete ekwei Eliza akezwa nzete akati nzete na mitunaki ete mpona nini Elize alobaki na profete wa mokie ete te abipesaka nzete ya epasola wana mpo bayebani malamu elinga ezala bongo opesi ngaka nzete nango natelemisa yango bayebani malamu yoka malamu eza na biloko eza na biloko binaweza kupichia ekoekolekela yo les physiciens les mathématiciens binaweza kupichia même les hommes de la science binaweza kubapichia même les grands docteurs binaweza kubapichia mais shikia nikonesha kuko paka mtu moja abimupichi yake jina yake ye ni Yehoshua HaMashiach. Amen. Abimupichi yake elekelaka ete eza na biloko inaweza kushangaisha watu ekoeko kamwisa bato inashangaisha watu ekamwisi bato kasi ye ekamwisaka ye te azwi nzete alobi ekweli wapi alobi ekweli esika wana yoka na yebisa yo miso inaweza kujitrompe ekoki komikosa parce que mumai mpona mai monekalaka courando mai elekaka unanifuata bozolanda ngai mencho miso inaweza kujitrompe ekoki komikosa ndani ya mai kati na mai kunekalaka courando ezalaka na mopepe elekisaka mai kama unatupa kintu hapo soki obwaki eloko awo unaweza kukitrouver kiku ngambo ingine okoki kokende okuta ngo na ngambo mosusu sasa shikia sikoyo yoka banaweza bakoki bakoki kukubeba bamemiyo ile nirishikia ona yokaki mubiri wa vendredi mote ya vendredi anasema kitofu yako alobi mote kule barikishikaka esika bakundaki banaweza bakoki banesha kukitupia hapo na kurando inesha kukibeba inenda na kile kintu inakichofesha mari peut-être na kiweka tena mu profondeur
ndani ya nguvu. Ile sandiko naangalia sema kitu kiangu kiliangukia. Shikia nikonesha wakati muchi inakuya. Wakati muchi inakuya. L'arbre de vie inakuya. L'arbre de vie inasimama pa ile fwashi. Inakokotaka na bintu vyote biko vya kumpembeni. Inabichofesha. Inakokotaka na bintu vyote abia na uzima. Bintu vyote vya kufu vinapasha kushikia sauti ya kusema moi l'arbre de vie je suis là. Là où il y a l'arbre de vie il n'y a pas la mort. Là où il y a l'arbre de vie il n'y a pas de pleurs. Là où il y a l'arbre de vie il n'y a pas de lamentation. Là où il y a l'arbre de vie il n'y a pas la stérilité. Là où il y a l'arbre de vie il n'y a que la vie. Amen. Alléluia. Amen. Acha arbre de vie. Ikupatie vie. Ikupatie vie. Ikupatie vie. Ikupatie vie. Mubile birikwa biakufu. Mishi bijuwe manjina. Wenjona bijuwa manjina. Acha arbre de vie. Pale barikuangusha. Pale barikuikarisha. Pale barikuachaka. D'ailleurs kama unasoma ku Jeremie. Kutuso otangi na Jeremie. Asema hii muchi. Alobi nzete oyo. Bakipande kumpembeni ya mai. Soki balonyo ngo pembeni ya mai. Rasini yake. Misisa nango. Ekendaka. Mina angalia hii muchi nayo. Natali nzete ope. Bakipande. Soki balonyo yango. Na mabele ya malamu. Alléluia. Amen. Bakipande. Soki balonyo yango. Muchi yake rasini yake na ye. Nze misisa nango pe. Na yo enenda. Yango pe kendaka. Mais différence entre les deux michi. Bokeseni kati na bazete mibale. Iya pembeni ya mai. Oya pembeni ya mai. Ata sécheresse tapika ya. Ata boka ukebeti mbula mobimba. Mayani yake. Makasa nango. Ekauka te. Mais iya pa bulongo. Kasi o baloni na mabele. Sécheresse il faut tout un mois. Soki boka ukesali kaka 1 mois. Alléluia. Amen. Sécheresse il faut tout un mois. Elangesali kaka 1 mois. Okende kotala nzete wana. Makasa nango ekomi jaune lokola oyo. Na ndoto isa tunajua sema wana nde toyebaka ete kipwa kinengia sasa. Elange koti. Aone mayani yote dafani. Omoni ba matiti nyonso esali nini? Wanda kangaria ile muchi. Oketala nzete wana. Pembeni ya mai. Oyo ezaki pembeni ya mai. Inasabwishaka muntu asemosha kunya mukipwa. Ebosanisaka mutu ete tosokota na elanga. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Racine ya bobo. Misisa na racine ya bobo. Misisa na bango. Parce que wako muchi. Poyo zanzete. Uko muchi. Ozanzete. Racine ya bobo. Misisa na bango. Inaweza kuingia sana. Ekoki kokota penza. Inaingia nguvu sana. Ekoti penza. Na munakata muchi. Pebo kati nzete. 3 jours après matanisha muchi ngine na toka. Mikolomisa to kuti nzete mosusu eboti. Sasa shiki. Sikoyoka. Hii arbre de vie. Nzete oya bomoi. Kama inaingia mu maisha yako. Soki ekoti na bomoi na yo. Inaendaka kuharibisha. Ekenda kobebisa. Na rasini yote ya mubaya. Inaweka rasini ya mzuri. Na wakati kunaleta rasini ya mzuri. Weye arbre. Iku na kuotesha mzuri. Huku nenda kukota mzuri. Huku naota na afya yote. Huku naota na vitamini yote. Na wakati kunaota na vitamini yote. Bantu beona kuangalia se. We mwenyewe hivi uko hapa. Yo ndengo za awa. Shuku wa mkizazi kia. Soza mtu alibota ya Bancho. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Shuku wa mkizazi kia. Soza alibota ya tunakuangalia atukuone abakuone paske chini ya ile muchi weye wiko ile muchi ile Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Est-ce que mona nifuata? Bozolandanga? Ah, wako na dedié ane. Yo zo bonzambula na yo. Wako na offrir ane. Yo zo kabambula na yo. Wako na
yo ozobonza mbula na yo oza nzete ya lolenge nini eza banzete mosusu esalaka ta sanza moko te ebandi kaka boye obeti ye kaka boye yango ekwei kasoso soso munene te ya mukie wana ya mukie aya atutani kaka na nzete wana lobi ozotala nzete oregrete nzete olona sikoyo yo oza nzete alolenge nini yoka mutu alobi na se ya nzete oyo na se ya nzete oyo nga naza na esengo ngai nzete na se ya nzete oyo naza na esengo yo nzete oza na se ya nzete nini amen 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 Biblia kunaniambia hivi Biblia ezoloba na nga boye iyi muchi nzete oyo banapanda pembeni ya maji baloni pene na mai iyi muchi nzete oyo banapanda pembeni ya maji baloni pembeni ya mai mayani yake makasa nango haikaukaki ekaukaka te mimi nenda kwa Apocalypse na kena Apocalypse wende mbele kwa Apocalypse Apocalypse 22. Juste pale pananja cet arbre. Kuna na kati ezali na nzete ya bomoi. Kuna na kati. Kule ndani. Na kati. Kule ndani. Kuna na kati. Kuko muchi moyo. Ezala nzete moko. Aina sa michi yote. Ezala kwa ba nzete nyoso. Kule ndani. Kuna na kati. Mule mu jardin d'Eden. Kuna na elanga Eden. Mule mu kachikachi. Kuna na kati. Muko muchi moya. Ezala nzete moko. Aina muchi. Eza nzete qui donne la vie. Aina muchi. Eza nzete qui amène vers la mort. Aïna Mochi qui nous amène le malheur. Aïna Mochi qui nous amène les pleurs. Même mulendani ya jardin. Muntu kama ekondani ya Mungu. Ekondani ya Mungu. Kama unakuwa ndani ya Mungu. Mungu ndani yako. Siku moja Yesu anasema hivi. Moi je suis dans mon Père et mon Père est à moi. Moi et mon Père. Nous viendrons habiter chez toi. Combien baba na mwana kama banakuwa michi kwako utakuwa muchi aje oza nzete alolenge nini utakuwa muchi waje oza nzete alolenge nini utakuwa muchi waje okoza nzete alolenge nini napesa yo kandakisa Trump. Azwi kaka présidence bo konzine nyonso. Aya ko vanda nango epa nanga. Nakomo dirige mokili. Amen. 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 Nzete tata. Na mwana bwa mukokolo Yesu baye ko vanda kati na yo ozala ndenge nini siko yoka mon peuple périt par manque de zokufa po bazangi boyebi voisin wako tala voisin na yo mwambie ase onakaka kuna périr par manque de connaissance yebisa ete okufa kato nyokwa maka pona kozanga boyebi kuna na kati ezali na nzete ya bomoi oyo ebotaka mbuma mbala 12 na mbula moko. Pardon. Soma mu français. Nitashinda usema mu lingala lingala la nipiti. Il y avait un arbre de vie produisant 12 fois des fruits, rendant son fruit chaque mois. Pardon. Il y avait un arbre de vie. Ezalaki na nzete moko ya bomoi. Là-dedans. Il y avait un arbre de vie. Et cet arbre de vie produisait les fruits 12 fois par année.
Si l'arbre de vie est à moi, je vais produire les fruits. Tu ne les veux pas. Moi, Cathy, je vais produire les fruits. Si l'arbre de vie est en toi, même les sorciers de ta famille, même les sorciers de l'année, il ne veut pas. Toi, tu vas produire les fruits parce que tu as l'arbre de vie au-dedans de toi. Amen. Je vais produire les fruits combien de fois? 2 fois par année. 2 fois. 1 fois. Omona wapi nzete oyeboti sanza oyeboti sanza les oboti sanza wala susu. Mais ma fruit n'est saisonnière. Bambuma yango ebota kana bileko. Mais il fruit ba la sem. Kasi bambuma bazolobela. Yango eza na le côté. Il fruit ba la sem. Bambuma bazolobela. C'est par mois. Ezali na sanza. Le mois de janvier. Eli koloba sanza ya janvier. Ngala sengeli na bota. Mbuma ya malamu. Na mbula ya février. Na mars. Na avril. Si to koma na juin, to koma na décembre. Ngala sengeli na bota. Yoka siko yo mo Kristo. Oshie. O biso. Tunaanza kuchunga Mungu afua mapenzi yake. Tozosela nzamba sa lolenge na ye. Uka muchikaje. Oza nzete lolenge nini? Uka muchikaje. Oza nzete lolenge nini? Na neta fua nini? Na mbule kosala nini esili. Moi, je suis un enfant de Dieu. Je suis un enfant de Dieu. Ou quoi, enfant de Dieu? L'arbre de vie n'est pas en toi. Si l'arbre de vie est en toi, tu vas appeler en existence ce qui n'existe pas. Et ça va venir parce que la vie est en toi. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Est-ce que je me fais comprendre? Est-ce que je me fais comprendre? Est-ce que je me fais comprendre? Shimama sas. Shimama sas. Asema au pied de cet arbre. Je suis heureux. Au pied de cet arbre, je suis dans la joie. Au pied de cet arbre, moi je suis épanoui. Au pied de cet arbre, je suis guéri. Au pied de cet arbre. Mais dans le livre de Jérémie, la personne qui obéit à la parole de Dieu, qui craint Dieu, qui marche selon la volonté de Dieu, c'est un arbre planté. C'est un arbre planté au bord de la rivière. Mais le livre d'Apocalypse me dit ceci. Au milieu, il y avait un arbre de vie. Si je prends Jésus, je le mets au centre de ma vie, je ne peux pas échouer. Si je prends Jésus, je le mets au centre de tout ce que moi je fais, je ne peux pas échouer. Au milieu, il y avait un arbre de vie. Et cet arbre produisait chaque mois. Cet arbre produisait 12 fois par année. Utamonesha Yesu. Nilikuichikaka. Leo minashikia bya kukuichika malengi. Leo. Minashikia bya ko renouveler alliance. Nalingi na renouveler sous alliance.
lelo minapenda kuwa centre ya mambo yangu. Nalingi ozala na kati ya makambo na ngai. Kama Yesu ako centre soki Yesu aza na kati ya maisha yako, ya bomoi na yo, kumbi kama Yesu ako centre Yesu aza na kati ya mambo yako yote, ya makambo na onyoso, hautaeshue. Okoeshue te. Na kwa Apokalipsi yako nasema, na Apokalipsi azoloba, mayani ya ile muchi makasa ya nzete wana ilianja kuservir ku guérison, ebandaki kobikisa bato. Ingia kwanza ndani ya maombi. Kota na kati na losamu. Umuonesha sema Yesu, yebisa ete Yesu, hii ane mbula oyo, ane passé, mbula eleki, mirisema ni ane ya épanouissement. Na lobaki ete zaki mbula ya épanouissement. Mais mirikuya en dehors. Kasi na zaki libanda. Mais hii ane, kasi mbula oyo, ingia ku centre. Kota na kati ya mambo yangu yote, ya makambo nanga nyonso. Ingia mu centre. Kota na kati ya foyer yangu, ya foyer nanga. Ingia ku centre. Kota na kati ya famille yangu, ya libota nanga. Ingia ku centre. Kota na kati ya vie sociale yangu, ya vie sociale nanga. Ingia ku centre. Kota na kati ya vie spirituelle yangu, ya bomo inanga. Ingia ku centre. Kota na kati ya vie matérielle yetu, ya bomo inanga. Ingia ku centre. Kota na kati Yesu akuya mu centre ya bintu byako byote. Ingia meme mu centre ya maisha ya batoto yako. Kota na kati ya bomo ya bana na yo pe. Chukama naingia mu centre ya maisha ya batoto yako, ya bomo ya bana na yo, yata ba diriger. Ya ko kamba ba. Omba katika jina Yesu. Sambela na kombo na Fanya ile maombi.